mokile kelama esalima mibuhe bele olelo yebanite boye bolamu na kati ya émission na bino mokolo mwalelo bande ko balandi totondi bino penza botondi bino ba bopesa kabiso tango pengonga ya kolandaka émission na bino mokolo mwalelo to bosani te ete émission iye ekoyaka okati mabota na bino na tina ya kotangisa bino to pe bongo kolimbolela ka bino manaka na biso bahindo lolenge yango ezali bongo kotambola kolandela bongo calendrier na biso africain o ezali bongo bokoko na biso bahindo de singi to eba ete mokolo mwalelo kasi na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa zomi na sanza ya mitano kaka na mopemi ya misato mobu mokama na tuku misato na mibale o ezali bongo manaka na biso eleko na biso ya sika eleko ya kyanzu o tozalaki bokati na kokota eleko ya mibale soki tokobalisa yango na manaka bapa ya mokolo mwalelo tozali bongo samedi le 23 janvier 2021 kasi tokoyebisaka bino ete na molai ya manaka na biso esengi toyeba ete na kati ya calendrier africain tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso oyo wapi mokolo ya yambo ezalaka bongo mokolo ya konso mokolo ya mibale ezalaka bongo mokolo ya nkenge mokolo ya misato ezalaka bongo mokolo ya ntsona pe mokolo ya minei ezali bongo mokolo ya nkanda wana ezali bongo 4 jours na kati ya poso na manaka na biso 4 jours de la semaine toyebisaka bino na bankoko so bozali na yango o bozali kotalisa biso lokola mituna bolemba te botinda ba remarque na bino botinda mituna na bino po tozali wana tina ya kolimbolela bino kasi ekozala na mokolo oyo tokovanda lisusu liboso etando ya forme télévision na tina ya komaniola penza na mozindo lisusu mikolo na biso lolenge yango ekotambolelaka yango toyebisaka bino ntango nyonso na nzela ya forme télévision ezali sika oyo toye koyekola mpe toye kotanga ntango toli kotala manaka boye tozwaka babuku mpe na bikomeli na biso po etali bongo na ntina makasi ya koyeba manaka na biso tozali bongo na kati ya transition kosalela manaka ya bapaya kasi esengi mpe manaka na biso evanda yango butu moi tongo toyaka lisusu na kati ya bandako na bino ntina kotalisa bino lolenge tolamukeli mpe mokoloni na manaka na biso mpe lolenge ni manaka na biso ezali bongo kotambola matono mingi tokosuka biso na bino wana te kaka na kopesa bino lisusu bongo manaka ya mokolo kasi tokoleka lisusu na kotombela bandeko na biso babota bongo mokolo mwalelo ba mbotama elamu bisika bozali bino banso na boyike totombeli bino ba mbotama elamu kimi ya mfumu kimbangu kimi ya tata mokeli ebakisa ya bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino kasi tobosani te kokota lisusu na kati ya bandako na bino mpona kosepela elongo mbotama elamu na bino babotami mokolo mwalelo lokola biso toli bona mongongo koyemba te totika esika na bandeko na biso ya régie bakwa kotiela biso loyembo oyo tokokembela biso na bino mbotama ya mokolo mwalelo tolanda matondo mingi bandeko balandi ya forme télévision ya solo toseli penza kobenda suka na manaka na biso ya mokolo mwalelo esika wapi toyaka bongo kotanga toyebisaka bino botikalaka branche na chaîne na bino forme télévision na bamanaka na yango nyonso oyo bazali bongo kokumbela biso po etali kopesa biso mateya mpe bongo boyebi kasi yambo biso na bino tukakokabwana tokotala liso bongo na nsima epai wapi balengelaki élément moko tope vidéo du jour auto la bongo lisusu bongo liteya tolanda vidéo oyo nabokebi fumuku sumbote toyebite bandeko balandi baze kolanda tomoni bino lelo awa na liboso ya ambassade ya Belgique yango bandeko balandi balingi bayeba ntina penzeze nini ya etuluku ya bato pe bino moko lokwa mokambi ya religion africaine awa na ambassade ya Belgique oye na ambassade ya Belgique kotikela bango memo koyebisa bango te tolingi kimia na mboka na biso toboyi ingérence ya Belgique na makambo na biso toboyi Belgique akabola biso toboyi Belgique akota na makambo na biso soki ye amoni te me bobandaki koloba uta mwa kala kasi ezali kosala Belgique apusanaka te
pene ya makanisi na bino. Est-ce que eliki ezea waloko bokomeli bango mbunzu na mbunzu bakoki kopesa biyano ya malonga? Oui, bapesi biyano ya malonga parce que bandimi ke mokande kokoma epai ya roi. Et biso to exige que ceux qui mokande komi epai ya roi toza na posa biyano. Moi un na bandeko oyo nyonso bakolanda wa ezala bandeko ya masanga mosusu ezala pe bayi politique. Congo aza na posa kimia, aza na posa kende liboso, peuple azonyokama mingi, et lokola peuple azonyokama pasi nyonso eutaka na Belgique parce que touti koyebisa bango yango tolakisi bango ndenge nini toza konyokama, ndenge nini Belgique azonyokola biso y compris na baeuropéen. Alors bandeko bayeba malamu te soki toye eza po tolakisa bango soki bango baboyaka kondima ezali mindele biso sikoyo toye koyebisa mindele ete bango nde baza na base ya bapasi na biso. Tozongisi matondo mingi matondo mingi bandeko balandi tosili boko kolanda bongo élément oyo basili kotiela biso na mokolo mwa lelo kasi biso tomese ntango nyonso koloba ete na ntango toali kotala bongo eloko toluka kozwa ya motuya oyo ebimi na kati ya mai totali na kati ya mai tolandi po te yango ekosunga biso na kati ya bomoi na biso. Kasi soki tokotala kaka soki ya koseka toseki, soki ya koreglete toreglete, soki ya kanda tozwi kanda, tozwi te liteya ekozala mpenza pasi. Tosalaka makasi ntango tobali kotiela biso eloko toali kotala tozwaka nde ya motuya ekokumba biso mpenza na bolamu to mpe kosunga biso na kati ya bomoi na biso. Totondi bino botondi bino baye bopesaka biso ntango mpe ngonga butu moya kozalaka liboso ya bitando na ntina ya kolanda émission ye kolimbolelaka bino lisusu bongo manaka tobosani te kotonda botondi na équipe technique mobimba ya Voix Mo Télévision basungaki biso lisusu po tokomela bino liboso ya bitando na bino toali bongo na tata Futila Mayunga toali bongo na tata Zubila mpe elongo na bandeko nyonso oyo bazali 4 na plateau ya Voix Mo Télévision mokolo mwa lelo totondi bino mpenza botondi kimia ya Fumu Kimbangu kimia ya tata Mokeli ebakisela bino lisusu likolo ebele to pe bongo ekoba koyingela okati ya mabota na bino mpona biso na bino tokutani bongo na mbala ya nsima nkengelamu na kombo Fumu Kimbangu. Ibele ba yebite utamokile kelama usalima mibu hebele olelo ye banite